Yesu na eko tombola yo po oyo salele kia mingi nzambalola na ebakite bisika na nzalaki musika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali nemona na bomoi na ngai nazwi petina na miswara te nzambalola na ebakite bisika na nzalaki musika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali nemona na bomoi na ngai nazwi petina na miswara te nakomi pe moto Yesu otomboli ngai Alleluia. Oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangaye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Olokoti ngaye, katina fulwe, opesitina. Oza malamwe olokoti ngaye na poto potwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe elekeli ngaye oza malamwe oza malamu, yesoyo, oza malamu. Sambalolo samalamu, kolo samalamu. Soki natali bomoi nange sangolu na yo, soki natali bota nange sangolu. Je suis très content de revenir chez moi et de me retrouver à côté de ma femme. Je bénis l'Éternel parce que tu es là. L'on a la libé, ok? L'on a la libé, mais tu connais mon menu. Je savais comment tu m'as manqué. Sérieux. Là où j'étais, je travaillais, je sentais que la cuisine, ils ont manqué là, ton parfum me manquait. Et... Mais je n'ai pas compris, cette fois-ci, on a supporté un voyage. On a dit que ok, mais je suis restée ok. Ok, mais ça n'a pas si je me suis dit, mais Kinda Anaï, mais pourquoi la santé vide? Ben, moi je trouve que c'est normal parce que ces derniers temps, avant le voyage, on a tellement passé de bons moments ensemble. Et puis tout ça là, presque veille. Ouais. Malheureusement, veille des prières. Chérie, ouais. Je t'aime tellement. Pas plus que cette fois-ci, ne voyage pas, s'il te plaît. Je sais que c'est ton travail. Et si le boulot m'appelle et que c'est urgent, c'est important, tu voudras que je me... Mais tu sens quand même mon absence quand tu pars. Si. Et ça te dit quoi? Parfois, je n'ai pas le choix. Parfois, j'ai envie de rester, mais tu vois, on va vivre, on aura besoin de quelque chose, on a besoin de l'argent, on a besoin de nourriture. Mais j'ai tellement besoin de toi. Je suis là. Tellement. Je suis là. Même Bana Barimaka, si papa n'est pas là, maman, pourquoi tu es comme ça? Parce que ton chéri n'est pas là, mon chéri n'est pas là. Et vous voulez quoi? C'est tout à fait normal. Tu comprends mon tout bon, non? Et c'était comment ton boulot? Ouais, très bien en tout cas. Dieu a béni. Tout s'est très bien passé. La voiture est hier. Vininga nos voitures à Kalate. Naboy. Naozo ya Kalate. Oui, c'est là que. Natikelo oyo. So ok, ozo une voiture à Sika. Naboy, il faut changer tes. Toi tu aimes trop les luxes et comme après tout c'est moi qui gagne l'argent. Tes désirs sont désordre. Toi tu aimes trop les luxes. Na ligne na ngate. Je vais prendre ça. D'accord. Tes désirs sont désordre. Donc tu vas utiliser la nouvelle voiture et je t'ai fait ton jus préféré. Et comme tu as beaucoup travaillé la nuit, ça vaut la peine, non? Tu m'as fait travailler la nuit. Mais je t'ai fait ton jus, non? Jusqu'à ce que tu l'as là. D'accord, tu me l'amènes. Ok? Je t'aime trop. Je vais te consommer, chérie, j'arrive. Je t'aime, mon bébé. J'aime ta douceur.
J'aime tout de toi. La douceur, c'est toi en fait. J'aime tout de toi. Quand on dit t'es doux, donc t'es vini. Ça. Je t'amène ton jus alors. Ça tu m'as. Prépare-toi. Ça, Hein. tu m'as. Une semaine d'absence. Je te dégage. Non, ça dit ma capu. Na ba kopo ya mwa mela kiti. Yo wana baby tabola bitabola mwa. Maman so sala maman ko ata yo moko maman so sala nga sepela na nga na bona yo. O sai bongo po ni nga tiki bilo na nga na etoko ke no yo nyango na ngetu. Ko yo jongo nyango ko ni mto. Na liya te. O polisi la ngai biloka. Na polisi o biloko ni na polisi o biloko ni etoko ke yo no. Yo ne ko kile ikutambola bui. Oyene yo ko ni. Mama yo mto bota ngo sa ufoka na saka na sema. Tena bota yo na sama. Tena bota yo na sama. Kama no kono kusonza ngai. Siko yo yo kwa ni. Kanga panga na yo na ali moninga na yo tena kulia ngo mponga imoto na jika tunabo. Oki? Sike no sike. Kala ba biki. Oko fanda bwe yo kama kama alomba ko katira muto na yo tena ngo ali wana. Telle mère, telle fille. Na Bible écoute les autres, donc c'est pas tout ce que logo yozana, yozana. Telle mère, telle fille. Yo otama lokwanga, on appelle na opesi ka éducation na oti. Yo poza kika lokwanga. Yo vanda kana souffrance anga na yoti. Yo poza la pekabo, so zaka oyokela babotu ngonzo na vie. C'est ko yo o moi teke na ilongi na ngana mamu na ngesa ka demone yo. Mwana oyo akomanki ngai. Yo soki na ibaka. Na tiki yo ndele lote. Soki na ibaka okolo musoko ukurapele ngai makambo ya mabebwe. Me na hôpital wana na kanga kama kona ngai yo bimato. Bonga na ebiso ko yo. Mona mabe kama kana yo. Tama kama. Poli eh. Telelo koyo. Yo atina ko bo. Lokola bino bana basi bo bimaka langira na te ideka kate mobali abenga ngai te babengi yo te pe kanda wana na ntoto na ngai. Kanda na wana olie biloko na makanda na ngeza mabona. Yo so bosa na muko ali babe bonga mono na zo chance ndeni. Ngapi na ofiva kana libabe na mama na bata. Okuchwa mpata pe bakoka biso na lupango. Olo wana ko. Fana wana na ko biso bakama ko. Ala. Mama yisi yo mama so ya kitere. Mona pia kitere. Ndenge wana. Wani bolore ngai ndesi na seri vina ngai. Alomba tele mere wana Franza wana bakosa kabino wana. Tika ngai. Oh. Robi. Ndeko na yo fani na na. Tara balinga. Fanya na simba bakisi wa. Asimba bakisi te. Mutu aira sanse na yo. Oiki? Muninga kapa na. Ngale kieti. Ngale kina kitoko na leki famille nyonso na. Yo kanisa ate kitoko ya risase. Iso kisi mama. Kitoko ya risase te mwana na ngai. Mpo soki ya risase biso ba mama no me to terenga na weninga na terenga na te. Yo zwa te kisi. Tara. Na kulanda yote mpo soki na nyana na yo na kubuma yo. Ni wana yo na maboko na ngai te. Jeya ba una baka yo na jeya ba kubuma yo. Ngai te. Ola kera ngama be. Mpo nini? Siko zo ba ngamba kuna ba. Kana baka na ko siko zo kera ngamba beka sipo. Ola kera ngamba beka sipoani. Yakana na nini kusala yo lero te lero nini kusala te retireni mama retireni mama bona retire yaka bakuna wala na asi bakulanda yote era ko yo ngai na kubuye pai na yo mpo yo vandi bero ko kusala yo lende yeye na yo fani kurana Naomi tende kuruka bango patrouille ba adresse na bango iba camarade ya fani ya kara oyibi bango oyiba camarade ya Naomi tende kokota bayebisa yo bisika fani na Yesu naye kotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzamba lola nayebaki te bisika na nzalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo Non, Michel. soki bokenda bavisite tozokendaka te azakenda te naono bande na Viki akenda kotala ye akenda kotala aza ndeko na ye na minute oyo beau-frère na yo aza te Marina aza yemo yebisanga aoza stressé donc distraction na ye komi kaka TV oyebi so oza stressé ndeza okobima na porte no moko meshake oyebi nga mpe très nga nafandi na oti na bokolo lelo komi ti papa mokolo boye oyebi nafanda no ndeni nazwaki mpona nini ezalaki nde mama azalaki na bosuite mpe papa azalaki na bosuite yo mono avant no boutique passe
on a quelque chose tout passe tout passe on dit et ça fait que quand on est la section Vicky yo ba yebi anniversaire au bokendaki ya camarade na yo wana oh ya leki ya Marlon Mobenga okenda anniversaire Omeli Masanga kuna nini mama Omeli Masanga ngai puisque ça a mal répété te noko na yo amusala nzambe oyebi momelaki omelaki question na ngai yango wana répondre yango na bi question na melaki ezeka moko pona service nzambe alola moi loko toyoka na ngana yo te omelaki to melaki te na melaki me ko to bandeli solo ba omelaki lelo lobi omeli ngo parce que so to bandeli solo lobby olobo melani bal omo yo so na insa nzambe tuko biladi moko ya kolandalanda na ete obeta mabaku pour rien yango meshaki azoboya na yo okende kuna Marina alobaka te boya kobanda kobendana kasi po awa deja ondimaka no makambo difficilement bakuna éducation ezala ne okoza mosala nzambe bible elobi fingu abetaka na mokongo ya zoba so moni mosala nzambe akokopesa bana na ye moko éducation te qui omoni mwana mususu babwaki ba mieux papa ne bobwaki lisu makati attention maman yebi malonde ndena yeba ndenge na yebi ndena tinda kwa biki Vicky kende langwa ça n'importe quoi po ezaki fait c'est que là adam terme bébé tu malonde le yebi singata peut-être yo bosani ça yo zaki wana maman Jeannette Boseli azaki wana za mama oza camarade na ngandi mama boti Marlon Asa maman pasteur a yebi Meshek très bien. Masangana pe côté ya. Tango moni yango akamwe. Abi oyo mwana Esther. Mwana zobina badasi mo epene ya église ayemba. Ça fait le yengi bien marona ngalo yengi za. Ba tindo no etale mbali na zate. Nabita ketala e nabia ki compagnie c'est pour la quelques jours. Mon bal ni azana mission de service. Kwa nikati mbali na yemo bande ko ne baboki. Ça l'a raté. Marina linga. Et c'est raté. Marina. Quand c'est la matériel mon ngana. Danga bani mbali ne bage kuna te. Kolinga kuna te kendaka mais pour fanda. Ah da yonda oli. Ngona quand c'est na makila na ngasina. Michel Meti on a ndenge mabe. Tena oni ngapela ndeta ke fanda kuna. Batika ya afanda yemoko. Yemoko. Kendo tali yo zongi koma pina kuvanda kuna ndena wali ngati. Ngalo biteka ke kuvanda bakele pona quelques jours. Tiens ko mobali na ko yanga na zongi na ngai c'est ça un problème moi. Ina bana ndama mama meshaki to andolanda na ka. To bana ko discutera tina lambi pete ko la meshaki. Bonza musana nza. Mama ko papa moko boya polo. Ina nati na zamona na yo. Papa moko polo boyo. Yesu naye kotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzambalola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Prince omonanga te Mais non, si je me pose un bal, qu'est-ce qui ne va pas? Et lorsque on comprend la valeur, quelle humiliation! Oh, ça c'est une humiliation. Oui, mais valeur, na sali moi semblant na buli na tala so linga ngapena na sali moi semblant au kendo tiki ngapena kendo même pas ko bengo sali même pas ko la nanga attends chérie tu na comprendre que olinga muninga no goleka non exact pour na bon non prince exact pour na bon oh ça là qui bena exact que ngam na benga Cassandra je peux pas laisser Cassandra comme ça pour na landa on a tika Cassandra mais valeur comme ngana yo tukutana kaka et puis ton no benga on a téléphone prince o ya manga téléphone na ya mona o yebete pourquoi na benga même pas valeur ya mobile na tala omoni valeur na ngaso o comprendre autant to kabwana valeur na non ouais bango te na lingaka yo nako sa ba bêtise na miso ba tunya sote nako sala te ke na bando sa ba bêtise parce que tant ozaki ninga na yo amanke nga na miso na yo même pas pour réagir comprendre bino na Cassandra te bo wela nino juste parce que yo za mobile na nga Cassandra to bandane bo mwana est-ce que yo za mutu opposer nga sous question o oyebi très que nga na esimba te papa ya comportement na ye aza fille mo
azana fima lo yengi alinga boîte alinga komela nga ba fi ba mela masanga na linga bango te nga fi ya bofo na linga bango te pardonne-moi excuse-moi chérie na solo na Cassandra makambo na nyoso et puis na lobela qui c'est pas bien presque ko ko bando landa bo moto ozaki de monter et muso landa bo na sima bando loba ba n'importe quoi na miso bato ngo sanga pe bien c'est pour cela mon na tika ki okende na yebi na obenga et puis na bengi o butu mobimba jusqu'à ce qui les loti na monga ti makona tant mon obenga na no mona ba pelo so mon obenga na matu attention na mokolo wana ezaka bien te so na landa ki osko to bande ko sola ngo zandeli vous me laisser partir comme ça to ko arranger on a sima mais quand même il faut respecter un peu à ta partie tout hein dans un mobile la camarade na et attends respect qui appelle ça na moto de parler avec Cassandra et puis na yibiti prince yo mobile nanga Cassandra camarade nanga non ko bando priorité ko pesa ba priorité pas Cassandra non pesa ba priorité pas na yo parce que Cassandra camarade nanga peu importe ma kamuno so Cassandra ils ont quoi Cassandra dans quoi ngai peu importe Cassandra bando baba bilobe là c'est bon hein c'est bon on comprend on peut l'émission par rapport à acte chérie que ça là déjà un choc c'est combien yo choqué excusez-moi oui marata na téléphone lo balangata ata gangela no ngai essentiel na yo kata mungungu au sali yango te des jours c'est malgré no boyo ya même te mais allez bien s'il te plaît Quando que vai presque como bima sans corps ngai ah qui va bitambola au plus souci no bien Zambalola bakite bisika lanzalaki musika na lo débat Jehova kumama na yo kote misala na yo sali ne mona na bomo ina ngai na zipetina na miswara to na komi pe moto Yesu otomboli ngai Bien? Aujourd'hui, Kalabo. Omona na kate oluka lisunde kona yote. Ah, nalita ngoku na oluka mikolo na kamana na. Ah, yego mona yego mapasi. Nende. Le Seigneur a sala ngolo. Abala we c'est faux. Na bala. Oui, abala. Nala soye baka parce que natikala pe omona yote yo na ebinde bozala na ye. Abala na ye donc yo sale fort na ba notango lo siba détail. Wana ndeko na yo bobo ma famille. Ya bosa na te yo ndi otika e. So bwa no sola yo no zanga na libala na ete. Nde bozala na ye. Okilia makamu. Siko ke pa misha. Ngai na o ta dress na ela mukali. Donc non que ne qui mata di kona que mata ne que ça maman. De toute façon yo éducation ça. So yo no kana nda. Biso to ko so to ni tipa na ye. Olena pesa dress maman bo na tuna e pe pour moi kala em su bo nga ko kutana na ko yeka na nda ko ngana ozalo na mo wana ndeko na we. D'accord, pas mais chaque fois que dans là, que ça m'a dit pour faire oh vai. Era que manda. Ah. Wani ba faire ka toto. De mam ta. Ah. Ole mama bukasi. bakite bisika lanzalaki musika na lo débat Jehova kumama na yo kote misala na yo sali ne mona na bomo ina ngai. Allô Deborah. Non, on a dit déjà Georges Angwazoya, on a zati na bimaki, donc on a interrompu à 14h, na keno est pas ninia. Abengi nga bien a besoin nanga, mais pour la citation on a payé Georges aya otiki la yo. On a payé déjà pour la transport, donc abona est juste na Victoire wana ya Mathis na binga pina. Ah, mama tayo moko to yo kanendeni. Deborah c'est que ça Georges ya so ayo salinga kasisi. Aka mutazua doyo mana ya teke bwaka nde mokobosela nini ya uzwa ni otika ngabilo wakamana na classe ye camarade na nganda bolinga nde bokabulanga na ye. OK, je te rappelle alors. Tout ça va? Bakamana bosekisanga. Deborah te ayibisinga bio komaka ninya nikamke kaka ninya oya yibise bilo baba kamana nde pasela kozua kamana tuto benga za nda kute ozaki ninazoka malembe babilo kondezo kisaka
alongo apeka mbala moko ozalaki wapi ozala ndako te na elota putu nanga mo falon masa na matete donc tant nazwi kapele no nazwi mo moto tikinga kali yo na moto yoka te yani yo lapaka moto te mana vinonga moko to bagangela hapo na moto nga pe na yo te ebonga mokombele kuna za nini anoka makopa si to ça bébé naza na interro na 13h na oka kande posa na mona ovi ke nazaki côté ya mino na lemba ana ko kende boete na zonga om 5 na mona yo mo onde sala nga bien mo kamala nga kabono nsongo bébé biso les ango oui bimbongo papa la kaina wana ki eloko nini ngezo kusanga yo pozongi suka même place wana lubano non problème kuta grave yana onte omoni mbongo na yebisa ki oke na senga e papa mbongo fakatindi oui atinde la nga normalement la nga na balutindi no bulo na Chine mais na yo raisonner prince mande tondo kutana na ba terrasse ermo ba flat taka isala propre te ba jeune fille kota ba flat et ba neuf vraiment au déranger nga nazwela ki ya appartement apotala baby kamalanga nini ngwe kosaka yo ebela mbango ba na tindeli yo baby anini mbango na oza droit yo kendo ba Chine ba Turquie aussi ba biloko na bien mais papa otinda ne kaka ti baba iso ki otinda isute baby elo nini la c'est que prince obala o telo nini la c'est que prince alinga ka prince obala nga obala kamala oui omoni problème eko mezani moi la mama ya kana na sepela tete na sepela na tata mukebe o sala nini za na place amu mobala za mobali baby mobala za mobali nini ngwe ko se bolingo anini za bolingo te tokotunana baby un jour on le balanga kamala kana kena mala bebana to beba la presse mais mon ninga za feli pe akoma ko supporter yo mais ce comme tazo sala to supporter ngandeni on va débrier donc maman papa prince atanga ninya via moi mobile baseka ngote prince atanga akoti sa koti da ba dossier na ba société bela c'est là ba répondre les lots prince a commis PDG bien biso to la plupart mi balo passe ba kabela bango ba bala basa on ça bunda on y a les mademoiselle d'honneur merci ya so kamana merci on y a les lots ngaya ninya loza na règle o pesa nga raison ya ninya on ça mobali sakaye on bon sakaye basi mso bakenda te penses ça na basi te ninya merci on y no mela prince mbondo merci baby mais là comment la biso osali ma be makasi mongo la papa tindela to olinga encore on frère so akotinda na ya ana tout ça c'est la dépense ça yebisa nga so babote no bibale kena prince pas comment wana papa problème te obeta ma ke obeta ngolo so kata na makasi enda kuna biso moni ke olembi moyo ke kuna anda kuna lali na canapé o meli muteme bondo sukanga parce que na mona na ofana anda kwa kamera na ngai mo mbali mo be kaka dali rien kaka papa bana binote koloba bon to loba mabe kono ko mona pesa na mwasi nzela yango so ino za la koka nga prince na mwasi poani ba iso ke pense ça fait garçon mo bilinga Leo toke nga ko za transport. Ko les toke. Oh, katen sala li bendo se peni. Siko ani na ngokanda. Mo sekisa nga ya moko Mama toke. Na okela te na temina ka. Na la kado sekisanga. Wanda ka mobali na otika mabwana sa. Bakite bisikala nzala ki musika na lo débat Jehova. Mama na yo kote misala na yo sali ne mona na bomo ina ngai. Na zupetina na miswa. Convidé, você eu tô vendendo. Escolha lá que bom. Bonita, mas. Tudo isso fotos até com nego para olhar até. Mama kuta koma kama mtabilobalo lo ba pe ba ngo banda tongo tibutu. Ate lokote. Donc lipa moko to komo kabula ngana ye atako ko ta bo ko ta biso te atako lukata ta mo semno moko botikane na mokibo ya ko lukate bobi ko bo ba mabe devant na ko za ye tata mo asindi fala devant na ye tata mo asibino ndefo ko luka ba bo lo so ki ko bala lo so ki ba ngiba bala bino na na luka na na o dembo ngani bala wa mi te mabe yo mto lo sitani te mabe tam so bose mambo lo boite devant au Lukabana, mais pas tellement. Si tu as dit que papa n'a dit ça. Yé mon coup ta fanda na yé barakute kazana bana moro boy fanina naomi. Donc depuis que tu kabana na bino et si là qu'on a enterré biso na comme kunde na monyo a. Na kama makasi. Na bien. Na fte la nda. Oh. Oui, tu as le truc comme ça fte la nda. Naomi. Et vous savez même maman sali la bino na vie.
obosani ya bobotika na ba miki mama biso abokola bino to boko abokola biso ka ndenge moko so sombi lipa biso so to lia lipa le bino bozui souffle bosundoli mama biso kuna zo pemba ta bien te il faut le kaso e beloni ça que to koma ya Fanny on fait allô ya Fanny oui ça va et toi eh bah qui déjà va c'est un peu facile ici. Déjà habite-toi, il habite-toi ici. Ouais. Je m'étonne même. Ouais. Eh Fanny, Naomi akola makasi boyo. Na moni batakimba bi babongisi. Eh, maman zo souffrir Fanny penza ta bina mo botika maman bosundola mama leki ka moko ya papa na bina tika na mokili vraiment Fanny mokili za moke baboka ka moboti te eh Fanny allô la grande. C'est 40 000. 40. Ok, là on fait ça. Oh, ça va dans la course. Ça fait sur 40 000. Ils sont dans la course. Pourtant, mon bonheur. C'est comme si tu n'es pas content. Est-ce qu'elle s'adresse plus au commis comme ça, soyez. Ça, l'eau bien après de matériel, t'as vu. Je ne sais pas pourquoi je trouve ça clair. Tout est national avec ça. C'est marrant de nous vous expliquer bientôt et pour sa biso. Na Willery Kawana. Eh. Bakite bisika lanzalaki musika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali nemona na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai mwana mobimba atambolaka vene elongi oyo ya desespoir okozokuta na makambo malamu ndenge nini na vie mwana atambolaka na elongi esalembi bedi asamba yana ye mokili elongi ya desespoir mosi atambolaka ndenge wana tena oli na njala tengo elongi suri eda po okokuta na mobali mosusu alingaka mwasi ya surire ya mosu na ndako na ye kuna bakofinaka na ye kosalaka ye makambo ya mabe akutai na mwasi oyo yalongi akubali ya surire wana atalobi mwasi oyo nakota vyao yo kotambola na bevedire olemba na yo wala ata nalikanisi tete nakobimisa na ezeliere awa ya vodacom awa te nakobimisa na moto ya directeur esinere awa te okota makambo malamu ndengeni oti mpe basi vedire espoir ya ndengeni esika okuti kuna nzokonga nango ke pa Fanny wana te mokuta na bango to moyeke nazala na raison nazokobiza bambona bango akisi moto so aza mbongo nde ana Fanny miboboya mbongo ngatimele bamwana 40 000 papesinga kutata transport 40 kuti ye ndenge nini kuti ye ndenge nini oninga kutu ajuna mwa 40 000 apisi nzambe apambola mwana mwasi bongo yo walero koke mama bela mbongo wana baza ngo mama kuti pa mbongo na tali mwaki baza na vie bien nani mwana Naomi ana mwana 140 Fanny azalaki te Fanny nasoni na telefone Fanny moto ayebisi apesanga 40 000 francs mpo so Fanny ayebisaki apesanga 100 000 nga akata te apesinga 40 000 francs mpo Fanny moto ayebisaki 40 000 francs Fanny alobi te divisa ye 40 000 wana afuta transport ndenge wana yondo okobule mabe babi napesa yo babi te nafuta transport babi napesa yo ate soki babi opisanga yo kolia te ndenge wana ndabati tala 40 000 oyo
bolinga na 20 000 ngeni. Bana bazambo tapesi mbongo wana mwana azotela. Ozumbo wana fini opamboli mwana. Mshina kufinga ye mabe. Omoni yoloko ngana kufinga yo na vie na yo. Pe na fingi yo deja na sa motema. Po soko yo kaka yango pe moko lila. Wadi mwana moko mabe. Tempaka mukolo na pisi yo 20 000 na kabeli yo zo kabela ngai. Tere tura oyo. Etura ba ko toka yena bana mibali yako kwa hivyo kupona mibali tepe tura yango ni ya etura yango ya mayanga tala mwana oyo si na tema na sana na kwa zane fille na tema yo ya zane fille te yo ya zane fille te o tika oyo okore o shimite yaka ngai na yo to fana na sotora yo yaka mwana mabe mwana yako tapesi 40 000 ofina kaita arina bakisi pona ndo twaki 40 000 wana fatika yango pa arina bakisi me ojui yango mbo yo ene lokote oki tele loko yo ngata unaki na zane fille na yaki zane fille ngai bambongo ngana simba yo so simbi yango sia oya ko pesa ngai foto ko pesa na sina bota ya minu kena fi minu kena mena ko kata boko ngai to ko na ngai pona pisa yo fi sia yuka pesa mbet Prince, il peut ça ma comme ça dans le film on suivait le Ils ont faux. Oui. Mais bien très bien. Mais bien très bien que Marambo ou Luka en Kosa. Lumia, tu sais très bien où il y a bien nous avons. Nous avons ni garçon à l'ONG. En plus, j'ai abassé belé na kokangote. Oyebi que na tika la tika ko tricher pour le Kosa. Est-ce que combien de Kosa? Non. Combien déjà Kosa Prince? Est-ce que yo zabo ozona relation bana mibalite? Relation ba mbali ngana na sa relation ba mbali nakota mwana mwa mbali monte na nzela amemela nga sai na bando sana mwa mbali ngo ba jie na nzela même pas non masaki na moso za mwasi na ngati na memele saki ata yemo vraiment na wosa le loko wana c'est impossible mon tantino wana toyebana na to eza ke to kutana kala so to kutena nzela ngauna le ke boyamba na bongo na sengo wana ozisa ko memeli yo tena lipeka bozo tambalo kwa mwasi non fio benaza lo putain ngato yamani azali ko likola moto ye mutamoni nga abeleli ngai mama na ngande na kiti tozo solola na ye normal tozo beteli solo normal ye tozo kambo te kasanga kamara na kasanga koko sanga ye écoute moi la fille akanse ko tuloko kasanga ko nde mwasi na ngai ye po mama zala confiance na moi zala na confiance mais par rapport na yo pas Cassandra et comment on me donne on dit très bien que ninga zana bien ninga zana linga été on prend na limite que ata jour moko ya abeta bolamu na nga pa na yo asa ngote pour parce que linga ngati on prend na yebe que okina ngobo en plus faut mona ata fille mo sans manière oye même pas ta bonjour oui mon aye maman ba brutalité mo boyo yo ko menacer fille ya ba comment na yeba na brutalité c'est sûr amona kibino na fille wana na ndenga mabe amona kibino na ba position mabe et puis na ba ji wana neka souvent ndo isanga bo sana nzela amona kana ndenga mabe yango ay ko réagir bon ma chérie presque na ko sa côté oyebi très bien d'être dans combat moko kasana ninga loba na linga raté ko un jour ba pesa ba na pesa bango raison non mais attends yo sko comprendre que bat balobaka bato ba sepela na relation ngano parce que pourquoi on pesa bato na chance on pesa bongo chance yo ka bango kasana oyebi très bien que linga ngati comprendre mutukuta yebisa ngai ke c'est là maman s'il te plaît presque lingate un jour on a pesa bango raison parce que yo ne peut pesa presque na linga ko ce qu'on a linga ndenge bolingo na biso nde to memela ngo malgré bango balobaka na linga te esuka na nzela na linga pe ko pesa bango raison te un jour mutukuta matina niveau esanga ke asepela na couple ngana ote c'est azap na azap prêt à ça ya ko posa le couteau au bout oke nga motine na tindo bengo bisinga ke prince no ya nga mona ebe déjà eza lukuta non bébé la lumière des princes et le quoi ne salenga bete malgré na miso Cassandra j'ai vu bon ça imer na bane ko seka mais la za bien té sérieux na bien té bon ça imer tu éviter na modèle ni Cassandra ko pesa nga message so na zaki na mutu mona za maîtrise té je sais pas sur la minute na ngena sala ni ngena bi na téléphone na lo bale azam mutu lukuta ça na confiance na mai na autre chose jamais tu sais très bien oui combien na linga yo mon amour nazama na kosa na yo nazama na kosa na s'il te plaît
kopesa bango na matei te bayaka chaque fois koloba n'importe quoi mpona garçon nga na yo. biso kuna tokomaka banzalaka kokufa banzalaka betolia subir te tata mosa komaka kolubalubalubalubaluba Dernièrement, il s'est connu. À l'autre, il a commencé à l'état. Non, tout ça, mais prendre des décisions. Non, il faut l'état. Quand on va pour son parce que le peuple soit confié dans la mabe. Alors, on soit salabi, soit zaka, notamment si la biso va donc salabi dans la bête. Nous avons mis dans le bâtiment, nous avons mis dans le biso peine. Donc, na kilo eza pa na eza na kilo eza papa biso. Donc, na kilo tous ans. On dit mon château qui est allé. On paye 40 000 francs. On a payé 40 000 francs. Et puis il y a des gens qui sont drôles. Moi, je suis en retard. Non, ça, en retard. On a payé ces mots. Avec les gens. Tu n'es pas si beaucoup. On se voyait qu'à Plesto. Ah, bah, tu sais, frère, autant que tout rose. Non, c'est bon. C'est bon. C'est bon pour moi. Pour moi, c'était fraîcheur. C'est bien ça. Ah, oui, parce que c'est un ok. Sinon, j'aurais l'équipe bien. Ça va, on dirait là. Ça va. Vas-y, ça va. Ok. bakite bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe maboya ekuti kokanga ngo na raison kotaka vanda Monya onde. Non, c'est bon. Pas copine à la Alexa qui on est à quoi soit copine à moi en France. Oh mais on a quoi bien sûr décoration tenant non. Ça l'année coûté à ça l'année en France. Le était soin pénable c'est bon pour nous on a so parler arabe. Le soin de était pénable qui tout peuple. Avec ça on a yeux là, soit et poto. Ah là vanda aswaki comme ça on a ka visiter au Canada dans la on a ces pédales passer moi un moment ah est-ce qu'on a mené sur un poto azakate donc ndako ezala mka ya okanga ngaka ndi mna ya ka ba jour oui na bana makatsa de oso bilo tuna madame mango na sana ra eto ntsara vitrine fantaisie la vitrine là boso ba yeso keza ya salon Souvent, les gens qui ont fait ça en l'air. C'est ça en l'air. Casse mot. Les petits sentiments faisent un bénin. On a ces pays là, maman casse ça qui tout. Vous avez là bas non, vous venez n'a pas l'impenisa. Tu sais que je t'aime beaucoup. Oui, je fais. Moi aussi. Namona ki ngo bien te nde to bantu kutana erno soka na ba flat et c'est banda ko déranger nga normalement copine na oloko ya kana ita msu par année une fois deux fois et on a sur la na et na c'est que so possibilité ezali na zo c'est les garanties na so mbala bilo nenyo so pesa na kati anzima ki na donc na senga papa mbo mo na seki kama ba classe era tindeli ngande na zo c'est copine na ngana mbo dombo on ekuta suka na utako pesa aventure ka awandi na tortine les $1000 netika la ki donc tout le va voir juste exact vraiment clair exact comme ça moi que c'est mon comme ça exact le moment on a fait surtout exact ah bébé bon magique vas-y mati quoi c'est quoi magique yana l'aksonda sérieux oui c'est sérieux on a ngaka la salle à manger pourquoi nako yanga ndako na yo chérie
Nasema bien, surprise moi c'est pas sauter. Non, c'est ça surprise. Ils ont mérité pour fuka matika na fuka ma. C'est ngata ola sanda una ninga ufuna tamba na fuka ma. Vous arrêtez de faire ça non. Il faut kamelanga ata yo. Non. Merci beaucoup vraiment. Merci. On équipe kilo na rotombo te. Merci beaucoup vraiment. Merci. C'est tellement casse. Ah cuisine. Donc, nami tonde c'est na dana provision pour ezate que on a bien jeune fille moi na tinda sombela dibo. On dit ça déjà cuisine nyonso tout ezawa. Provision nyonso déjà normal. Na tsaki tout on a ébeki ozana besoin ya babiloko na tie déjà nyonso tout awa. La chambre na yo eza déjà na douche na kati. Ah bon? Oui. Ah baby. Bakite bisika lanzalaki musika na lodeba Jehova kumama na yo bino yo Naomi ni vila ko beta okisemu balinga basembi sembi ko chamo na ko boy Vous là ton macasse, la vie est sortie qui va aussi quand on bomba les bâtis, qui va voir qu'il a nous c'est bien avocat. Maman, tira. Et puis on a vu ensemble là ça que c'est monté. Vite on a dit mais ça est tout. OK. Bah tu vas laisser mon mon est poli. Ça est comporté. Sont l'essentiel pour nous la forme. Maman bana na yo. Maman ba te pour la famille. Mais vous ndo kwa famille bazana ngo. Kwa famille bana mbongo ko subo ko. Yo chaka kingo na ye moni bango. Ah tindi jour on a nomé plus ça va 40 000 francs na kata seka na mitala ba mbongo. Mais tali yo te moni ka sali mbongo na yo ya ibwari za bazana bino nyoso. Ya rimpuna na yo. Mama. Oebini sasa bino bochwaka bino kote ya mama na bino poso ki bochwaki kote ya tata na bino puruti ngaza bino siko ya kopora siko poni pe bobote motema mabe zalusi yango wana ko mibali ya malonga te po motema na on a que la mabe chaque jour yo mo nzingi lo on a que la mabe chaque baninga bayenda biloko poni tata biloko baninga bayenda on a que la mabe koso so baba kangai te na tikela abanga kangai to moni yo na za yo sima be to si yo kaka poni mwenye wale koleka yo bendenge wana inya pesi esiko koleka wana mobali seka moni yoko mona lokwa sikereti ndo ana misumbu abani ene yango soni yaza kamibali kaka basomela kaye marewa yango mpe mosuni te mpe matembele na fufu ye mwasi ya mwesere okotua okola ngai tera te bompaka na yo koluka moto akosukola yo mono mabe okwamai na tiaka mobali boye nala te yo mabe libinza bato bakolubaka mai butu balembaka te botika na na fina mwana oyo mwana mabene boko mona ye wana mwana ya kotia te po motema na ye wana ya forte te bana oyo bakendaka 5 kilo na ndambo pe balingi ba mama bana wana bana moko mabe mana motema na ye utali bomo ya mama na ye Et maman est où? Pena koite. Mana wana bana moko mabe pe ba chwaka kindoki na sombi lo ndambo. Kama nzamba famula yo. Yo mo peka de bode bisi bintu tanga parce que yo mo linga te bintu balo banaye. So ba lobina bintu yo bana suka ti. Mona suka pa décevoir ngene biso mwana yo suka bali ko sola ngai. Ngai na yeto finga na ka kura mwa kama ngai pene ngina sara kai ngai na sambisa ye na kati yao. Kana ba mama ina jonga kana aje na ye po ngai na kati yao. Baby ngai ye. So ka so ba zolo botika tinga na okay. Na so bita ye biso ko pesinga na ova. Singa yi. Oh ngana zai na sumi na ye. Na funda ye. Arbo sere ti fie. Sare ke mwana ngei wana kumatisa mwa mampika kuruba ukura mondere aina kati ya juu
Fier kutu ye mutaselinga. Aye pas la vie. Qu'est-ce que tu vas prendre? Non mais non, tu as fait un canon. C'est le eh, attends-moi ma belle. Maman Zambia tata kana mokete na monene te. Oh, ali tata. Fais dire tata na peti yo, na bino ma be, na jokisi yo. O konsante tata te. Tata tika la be tata. Biso kuna mboka kuna to kata kate ta. Fais dire moto ya. Zambia. Ok, ne be wa ni bo tu la tera ninja ba pesi. On va changer le langage. Et des sols, oui. Never wana na kaina na kana moninga na ngai Elisa wana ndinyo yo yali wana ye mosana ye be kotama ba video avile wana kwa mindele balingaka na mi fata ko ya buli kama sina mi au na ko prepare ya venir mondawa ngai na bori ngobe sinwa koringa sinwa te mama te me sinwa te po bana na bango bo mena kate toi moi na bitu oko kasoni wana yakotola bomela makuti ndenge mesana baninga bayeli yo tala baninga batwa kotia ba mama na bango yo ya epai nanga yoko mwana yoko doka wana ko yoka oko nyonga motema yobako bakite bisikala nzalaki musika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali nemona na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai. Alléluia. Oza malamu, oza malamu. Allô chérie, tu es où? Mais pourquoi tu parles pas bien? Allô? Vini? Allô Vini? Mais parle bien, je t'écoute pas. Tu es où? Dis-moi, tu es où? Est-ce que tu as regardé l'heure? Vini, qu'est-ce qui te prend? Ben fais vite, hein, parce que moi je dois fermer la porte. Si je dors, je dors. Ok. Désolé. Ça va? Tu as changé de parfum? Non. Comment ça? J'ai pas changé de parfum. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a, chérie? Il y a un problème? S'il te plaît, s'il te plaît. Oh, s'il te plaît. Mais je dois dormir. Non, non, tourne un peu. Tourne. Qu'est-ce qu'il y a? Tu es fâché parce que je suis rentré en retard? Tu es fâché parce que tu me parlais au téléphone, je ne te parlais pas bien? Nazaki, na station, quand tu m'as appelé. Nazaki, na station, et puis na station, moi, il y a un téléphone, et Zaki, tu as mis un embouteillage, et puis tu as qui na station. Donc je devais parler même. Et puis il fallait éviter à ce que les agents de l'ordre dans la station, que je parlais au téléphone. Pour ne pas me créer des problèmes. S'il te plaît, j'aime pas quand tu te mets dans cet état. Ok? Oh, s'il te plaît. Mais laisse-moi, je dois dormir. D'accord, tu dois dormir, mais je dois manger quelque chose.
Non, tu restes la table. Je suis fatiguée. S'il te plaît, chérie, s'il te plaît. La table est prête, maman. Je sais que tu n'as... Venez, je suis fatiguée. Je sais qu'on réagit, ça pas beau été. Si on réagir, je sais que tu as une dent contre moi. Je comprends. Et je ne veux pas que tu te mettes dans cet état. Je ne veux pas. Ok? Est-ce que tu peux m'accompagner à manger? Viens. Mais viens manger, non? Ok. De toute façon, tu n'as pas faim. Fais ça, je vais. Bonne nuit. bakite bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali nemona na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi akobetela yo olingaka bye masolo ya tiki zini dubai matadi matadi tele baremoke ekoti bolokwaka ozokufa moninga baorevi bamatadi aviaka ekufa natala nzela crash aviaka ekufa nzela motuka kasi yango nalobi yo koleve mpe babetela yo masolo ya tiriki dubai sini mpe wali na mbongo te ndenge wana okoya teka moninga bayebaka moninga maamu nde na ntango ya mpasi moninga akaniseli yo yali mabe te matadi wana baomeda fere bali kuna bato okiriko na baokiriko ya mboka te yali mboka te ngai nakenda matadi mpe nakenda yango mbala moko te nakenda yango mbala ibele nakinuma na ngai ndenge na banda kosala yo bomona ozela yango breve dokasosombata lopango mosi ti bongo na kosomba bongo kakitaka moko soka na bimi ona nkwe wana nanga na bule na yali makambo ye mwana na ngai yo eloko yali na yango wane walobe na kate delete wana mandana ano kikini matatu mpo ali na passeport te me okolinga batiriki ali na passeport walobe na kate delete kasi yango na bilokolo yali na yango mbongo yo kozwa bapasseport banini kunta bakote wana bakope moninga abengeli yo elobe 3 jours soki 4 jours kende komeka nzoto mama ndini mama mbapika mama beba pipi na mwa na apa passer le passeport bana na carte de mai mama moko sikoyo okuvandela ngai wa nini era kono kuvanda wa ngai na yo totala na ali na ntongo wana omeli ti na ngai ya mpasi na mpokwa wana omeli mwala kwa wana ti mwala kwa mama kondo amai mali na kwa wana okay pa ni balo ya salite ya pao ndenge wana ebo siko ya bien ba ya te siko na osoka ya matadi wana ba omeda fere bato ba utakangola baleka kanzela matadi yo bato ba kutaka ba songololo kuna banini kuna njera na bango ya di matadi okukuta na moto mosusu bepe olobi na ndima kite na kanzo ba mpoto me awa pele ko ya mona ngai ya na ye na kujilisa yo na keto vedire keto na kobimisa yo okengwa tekele eyanda yo bana baona sa makolo balekisi bakotisi babimisi balatisi nalekisa yo na makolo na kende wo yo dosala mokolo nabakela yo nsi osala mwana na bota yo kitoko na sala yo mabe na pisa yo tai na pisa yo mipende wana na bamba yango na sala yo mabe yo moko milukela pe opapisi yo kitoko yo moko luka bavuana yo ngai na kota isi na ndenge masema kindubo ngai na sala mibali ya bato ngai na sala masumo ngai na ina yango ebebe na komema yango na kitisi yango tere na to isi yo na mema yo na ndako nganga boni ko mona mabebo ngai na kufafa yo kende ndi matadi kuna moninga beki yo kende kuna suma kama na ya matadi yo nje mtafuta mutuka njo anika mama yo tara mwana yo tunakubuka yo na maboko na ngai okomisa yango kufanda kawa oyo jota libala kino kota na libala kune ko saboni desasele mama na yo atoko be mantemba biloko ba professeur ko ya esiri bato
batata ba ordinateur wana bari wapi batata ba 11 frame wana bari wapi sikuna na matadi batata ba job ba passion bari na mbongo na bango bari na ba vina bango atitoko bari kuna na matadi te soko moni matadi sibito koti boma comment fazer Yesu naye kotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzambalola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu mokondi na ngai haleluya olokoti ngai kati na fulwe opesi ntina oza malamu olokoti ngai na potopoto opesi ntina oza malamu yango toyembi oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu